Change mpo na ndenge nini na neyo na eglise yo ngai nanosambela e nazalaka na kinkole kasi e nalongwe na kinkole nakomi awa yango monaka su nasambelaka su te nakomona nga kasi nalali natie au nom du père et du fils et du saint esprit oyo bamelaka bakuti ya babolole akoleka na mutuka ne mutuka etambola bosani nzela ngai na kontrolaka se na baye kwiti na ngai oyo se na meli yango nakoti nalali naseta 5 jours nabimaka libanda te ya vie ya partie ocourage malere nde kozanga vie ya mutu eza nde mosala sala nde ozwa ya ozwi okobala mpe nasalaka na kombata oza kombata kombata nini na biti naya kombata na biti nabimisaka basaki ya masangu se bamasuwa eye kobimisa basaki sangu bafufu eh, eh, nazalaka mwana moke nazwaka bateme na age ya 7 ans te ekuta nga boye te ekuta nga deya nabongoli motema nakomi sec sikoyo yo mpo bongola motema fo eloko nini ezangaka yo olobaka te lelo nabongoli motema eloko na omela yango eza kaka makanisi ata lelo nde ozolobela nga lelo mpe so olobi na nga kaka lelo lelo mpe lobi natiki eh. te nakotaka te moni ngai nde nazomela oyo nzambe abatela ngai koleka na mutu oyo kuta waka eglize lelo nzambe na owumela makasi na mutu oyo lela dimanche yaka eglize ngaka nde nasali konodi mpe nzambe alinga makasi koleka na yo moto oke eglize okesambeli otie bamaboyi nga nde natie onodi mpe nde na nzambe abate Nzambe asali manso akosepelisa bato ya mokili kasi bango balingi nga te yawe balingi na bango nga te kolo yawe akiti osala likambo na nga. Chantez, chantez, chantez. Dansez, dansez, dansez. Venez voir pour Jésus. 4, 5, pour Jésus. Allez danser, danser, danser. Bina, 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 bina. Kaka boy, pour Jésus. 1, 2, 3, pour Jésus. Bonjour, bonsoir, na balani nyonso ti ya Nazareth TV kandi na esa bino la paix de posa lela bino ya trop ya trop ya trop ya trop kandi na lobaka bo partageaka botiaka ba commentaire bino mpe bato bolanda biso bosabona te bosabone massivement baobi a ah, ba émission kitoko ba télé réalité bien tosala bino kaka mosala oyo bosepelaka nango nkolo yesu apambola bino vraiment bato nyonso bopesaka biso confiance ya kolanda biso napesi mbote na ye moko mama tifani moko ababi mosala nzambe azotondisa biso toujours liloba nzambe ezosakela poupette achange azonga moto kaka ye euh, napesi bambote ebele na la patron na lora lubwele baobi trésor liyolo baobi jeune patron eh, héritier vuki eh, baobi héritier du trône lela oyo ya trop eh, merci na bebe mariam bebe anael tutsi na lela bino do bino boza yanga bino bovandanga mpenza ya gauche ba biso bale ekoti ya moto akufi na oyamba invité oyo toza ne biso tokosolola na ye toyaki déjà mais bato baleli leli toyebaka te nde tovivre na mokili bato mosusu tomonaka bango eh, mosusu omona moto akomi yanke toyebaka te bichi nini ekomisaka ye bongo yango lelo toye totambola na bango tosolola mpo baza bato baza bato kwa biso toza bato fo tosolola toyeba nini oyo ememaka bango na po wana toya deja na sami nazoyamba ye deja bonjour sami Bonjour. Boni sante. Sante kitoko na pepela ngolu ya Nzambe. Sami toye lelo a tokuti ovule ozaka yo moko ovandi kaka yo moko boye na ngai. Nafandi mpo na kanda ya mokili naboyi kokende mosala fe namela onakitisa nalongola susi. Susi ya kanda ya mokili abe nyonso oyo tomelama tokufeli ebele mpo kolongola susi nakanisa te ife namela oyo susi kolela ezala te nazala pepele nakalime nyonso nameli concentre fandi alaise. Eh, Sami ngai natuna, oza mpe na papa na mama? Naza na mama, mbe papa down akufa. Bon, mama ndenge amona ko boye, eh, mosu ndenge soki omeli boye, mama aloba nini? Mama asepelaka te, me ngai namelaka mpo nakufeli papa. Koraisonne ye, nakoraisonne ye te mpe nakomela oyo eza bokoko. Naza te lokola baoyo baza komela, baza kolia te, baolia bien te. Ngai se nameli afo komela na nga, nalie deya na ntongo mpe komela na ngai ti kokontinue nakolia lisusu makasi, yango nakoma nzoto sembe sembe. Est ce que Sami ozwa mpe temps déjà ya koprie, ya kokende église? Ah, nazwa déjà. Église nini oyo deya yo, Sami? Nasambela na Neo, nayiba te, na Neo apostolique. Na Neo? Ah, na Neo. Ozwaka mpe baptême? Nazwaka baptême. Siko bongo eloko nini vraiment oyo eza base ekomisa yo mpo omelaka bakwiti? Ezali susi, susi makasi. Bao bakei bakozonga te, nde yango nazomela koresone te mpo nazalaka boye liboko na litama te. Ifo namelaka oyo mpo naresonaka te. Oyo eza masangu. Eza nini? Masangu. O masangu ya mai? Eh, masangu oyo basaleli biso na fufu, yango ekomi boye. Eza ya oyo endie te, eza ya biso moko Équateur, yango oyo omela. Bongo sikoyo ntango omela yango, ebebisako na kati te? Ebebisa, kobebisa eza mpona oliaka te, oliaka bien te, nzoto olia bien te. Ngai na mesana na ndunda, naolia bandunda. Olamba no soso, keye na soso na yo, ndunda, matembele, namela mai, basupu wana, babilolo, banini, ndunda nde ekomisaka kitoko. Se eza te oyo na nolia te, mbe dauni me nakufa kala. Sikoyo Sami, olobi ke eloko ekomisa o omelaka biloko eza susi. Mpo na nini te yo banda deja kosambela na Neo? Ntango omonaki mpasi elekeli yo, Nzambe abi tozwa mikumba na biso nyonso, tomema yango epai na ye, ye nde amemela biso yango. Mpo ani te ndenge ndenge obanda deja kokende église, okende nango kaka na église, toki explike basala Nzambe: tala susi naza nango, eza boye, eza boye, eza boye, eza boye, Nzambe asunga. Na change mpo na ndenge nini? Na neyo na eglize yo nga na nosambela e nazalaka na Kinkole kati e nalongwe na Kinkole, nakomi awa, yango monaka su nasambelaka su te. Nakomona nga kasi nalali, natie au nom du Père et du Fils et du Saint Esprit. Sikoyo Sami, est omona omonaka mpe bato mosusu nde bamelaka eloko ya mokutani mpe na nzela akufi kaka pamba? Baoyo bamelaka bakuti ya babolole, akoleka na mutuka ne mutuka etambola, bosani nzela. Ngai nakontrelaka se na baekwiti na ngai oyo, se nameli yango, nakoti, nalali, naseta 5 jours, nabima ya libanda te. E nabima na bande sikoyo oyo ya zero. Sami, oza na bana? Te, naa na bana te, nabota te. Est ce que ntango omonaka ye mosu, omona ndeko no mosusu to camarade na, oza mpe na bacamarade? Ebele. Oyo eza mpe ke bango bamelaka kwiti te? Ye naa na oyo mpe bamelaka kuti te, baza mais oyo bacamarade oyo bamelaka bakuti ba ebele par rapport ya oyo bamelaka te. Oyo bamelaka te, ntango bovandaka na bango, masoni bobetaka na bango? Ngai jamais nafanda na mutu oyo amelaka te, nafandaka na bato oyo bamelaka. Wani? Bomoko. Sikoyo nayebi ntango otambolaka na nzela, ntango otambolaka na nzela, omoni mwa ndeko no mosusu ya mobali to omoni mwa camarade, ozalaka mpe na bomwana, ozalaka na bacamarade? Ebele. Omoni eke abala, akoma mpe vie stable, esalaka yo ndenge to ntango omonaka biso, omoni ndinga mobali moko oyo tozali baninga, mais ye aa na vie stable, mpo na yo esalaka nini? Elobelaka ngai ebele baninga tofandaki na bango babali. Oyo bakoleka mpe ah, biso deya tobala basabote nga bwakisi nga mbeng ya vie ya partie ocourage malere nde kozanga vie ya mutu eza nde mosala sala nde ozwa e ozwi okobala mpe. Yo osala ngai nasalaka na kombata. Oza kombata, kombata nini? Na biti naya kombata na biti, nabimisaka basaki ya masangu se bamasuwa eye kobimisa basaki sangu bafufu. Me ntango ozala nanu mwa moke, ozwaka bateme? Tala kuna bato baono, ntango ozalaka mpe mwa moke, ozwaka mpe bateme? Nazalaka mwana moke, nazwaka bateme na age ya 7 ans. Nazwaka bateme kulisanga. Ndenge omelaka boye, opansaka nini? Te, ndenge namelaka boye eza mpona liloba nalobeli yo moye kosala susi na motema ezala te. Nameli pepele oyo susi na ngai nazala nango boye boye, nde nameli boye nakozala su na susi te, pepele. Mais opansaka te ke un jour natika? Un jour napasaka na kotika. Baoyo babandaka eloko oyo bakenda. Bakenda. Bakufa. Bango bakufa, yo eteya oni? Ekoteya nga mpe ntina kimokolo na nga nakotika un jour, nakóma na oyo kaka te. Un jour oyo ekotikala, biso tokokende, toza bawei, oyo ekotikala nango pasaka lobilobi mpe nakotika yango. Siko ntango otika yango nde oyo ozoloba ke lobilobi tozala bawei, olinga kaka liwa soki eye neti eye siko, mpo liwa elakaka te, eponaka te, eyebi ngonga te, ndenge mba bato ya katolike. Soki sikoyo lelo eyeli yo, okolinga ekuta boye? Nalinga ekutanga te, sebe ekuti nga ezaka. Yo okanisaka nanu olingaka ekuta boye, olobaka nini? Ekuta boye to ekuta oyo obongoli motema? Te, ekutanga boye te, ekutanga deya na bongoli motema, akomi sec. Sikoyo yo mpo bongola motema, fo eloko nini ezangaka yo po olobaka te lelo nabongoli motema, eloko na omela yango? Eza kaka makanisi. Ata lelo nde ozolobela nga lelo mpe so olobi na nga kaka lelo lelo mpe lobi natiki, eza makambo. Sikoyo nabi bongo, sikoyo bon, toye sikoyo nano makambo nano oyo eza ya bakiyanke ya kotambola butu. Eloko nini esalaka mpenza ke misu butu bato balali, me butu wana misu bino bobimi bosala bamabe? Mpo na ngai, fi ya butu nayebi yango te. O ngai butu nabima boye, baluka ngai kote oyo, quartier oyo place bato bakotaka te, me ngai nakotaka na partout ya mokili mpo natambola kimia. Nayebani makasi oyo nakotambola na kati ya boye, kote oyo balukaka bino bana, kote oyo bokóma te, me ngai nakokóma na partout oyo stade de martyr na balasamba play oyo elakisi ngai na je na ngai ya mbongo na partout. Nayebani na ndenge oyo te, kuluna boye te, oyo bamoni ngai bolicheti rien na mutu. Partout naotambola butu, na likambo ya mutu te, partout naotambola na faveur zone rouge. Mais oyebi ke bakwiti oyo nde bomela boye ebebisaka mo elongi? Nayebi. Mpo na yo elobelaka oni, osepelaka nde elongi ezobeba bongo to ndenge? Te, nasepelaka te. Elongi nanga mpe nde namelaka bamakwiti oyo, jamais monanga natetuki, natetuki, nakomi boye, natetuki rien. Eza na bato mosusu bazala so neti akomona boye, amondi aforme yo na nzela boye, akokima, okoloba na bango nini? Mpo na ngai, na ndenge yo olobi wana, o neti bato mosusu omeli kwiti, motu mosusu akokima atala butu. Ezobebisa elongi. Atali yo, abuloki yanke, abule mpo elingi oyiba ye banini, me mpa na nga eloko wana te. Me babi Wera apesa parking. Wera, Wera apesanga parking. Wera na famille na ngai baza bato bakusi nzela ya mai akikuti. Bandeko na ngai, bajacques Mobambola, baflavin Ngim, baberte Mosolo, badiadiamulo, bajibe babwaka, famille na ngai na bawera ba bato oyo batangi na kikuti. Na kilusu na kati ngai bayo botanga awa na mama Yembo ti courage na ngai yango moni bapesa nga parking wana nabatela retroviseur ya mutuka ebunga te sécurité oyo nasali ti wera akosi nga na centre ya kasangulu ebele badaya biso toalikama mutu te tozongi ya bozala wana na parkingi mwa moke moke bosala mosala eh. Owera ntango amonako boye na badringi bo aloba na yo te neti mosala baparking ane mais so oza bakwiti ebele banko oyibo peti eloko olobi wera mingi bamitema na ye tu oyo akontaka ezalaka bato oyo bamelaka masanga mpe bana ba fox akoki atindi yo boye jibe abeti kofi abeti bebisa ye atinda bino bongo ah. ya wuli seta amela biso mbongo na concert ya bandal ti lelo ya wuli seta ake na mbongo na biso na poto oyo lelo biso lokei oyo bakoki kokanga biso me tokóma mpe na bakitambo wana toyebisi bana kitambo ta bota bakitambo baboyi me biso nde totika bisi na biso ya foye patrice oyo tokende na bisi ya foye patrice totika wana pipiniere wa banda songa seki me kolanda balaa te bapesa biso mpe batwekesweke bapesa bino bambongo bien fo balaka ata sa eyaka mbongo mais est ce que okenda église ti na liloba nalobeli yo na ndenge oyo banda kokende eglize te wana obi ya kala mais bongo lelo ndenge okomi boye ozwaka ata ntango akota ata prière te ezalaka te nakota ata lelo eh. Te nakotaka te moni ngai nde nazomela oyo nzambe abatela ngai koleka na mutu oyo kuta waka eglize lelo nzambe na owumela makasi na motu olela dimanche yaka eglise ngaka nde nasala konodi mpe nzambe alinga makasi koleka na yo motu oke eglise okesambeli otie bamaboyi nga nde natie onodi mpe nde na nzambe abate est ce que oyeba mpe oyoka mpe banzembo ya nzambe ebele alobi lobi alauti oyoka moise mbiye na voye du peuple opene masa na nga mwa peti na mwa abetaka mpe mbonda nga mpe sukasuka ye moise mbiye alinga asilisa obetela bate nabeti mwa 10 minutes ya mbonda avofera mata ya moise mbiye nabeti kaka 10 minutes ya mbonda yo ozalaki likolo ya podium eh, nabe mutu nazala deya kuna deja omata mpe deja podium tuna kaka bango bakoyebisa oyebani na moise mbiye Nayebani na ye te Moïse Mbiye, nayebani kaka musicien ya Nzambe. Olandi eh, ndenge ayembaka nzembo na ye nasepela ye moko na cité Beteli na courage na mambo ya bamituka mpe leo dimanche bamituka etondi nga na courage na ti mpe soisible na nga batelaka mituka okota mpo oyoka mpe mwa liloba Nzambe eh. Est ce que koyembela biso ata nzembo ya Moïse Mbiye yango ata moko to nzembo moko kaka Nzambe oyo oyo ozalaka nango oza so olingi olala ata nde obi otyaka kaka boye ah. eh, oyo nayemba ya frère Patrice eh? Oyemba ene ya frère Patrice oyo moko olukaka nzembo omoni oyemba yemba mais nyonso ezalaka nzembo ya Nzambe Nga te Yawe balingela bango nga te kolo Yawe akiti osala likambo na nga Yawe asala te yemba kolanda bango te yemba te esili esili ya esili yemba su mosusu ata moke ya Moïse Mbiye ah yemba su moke ya Moïse Mbiye te ya Moïse Mbiye nde ayebi te kaka te bato mpe ya mokili akoti bongo sikoyo ndenge yo obi osala na bichi mais ero namoni apo ngai azalaki abanda ntongo banda ntongo navandi omoni kaka na mosika ovandi kaka do yo kutu ozali yo moko kaka lelo na kati ya nganda na kati ya nganda na ngai nakota tokotaka jamais eloko oyo ekoti te se masuwa ekoti te jamais nakende kotambola bitambola tambola fela fanda se masuwa ekoti nde nakoti sikoyo mpo otika eloko mfosana olatika eloko elongo problème te ata mpe lelo nabika lelo lelo natika atikala nga pepele na otikala facile alors Francophonie euti ya koleka, omonaki yo ndenge? Akipepele eloko nasepeli na francophonie, mboka oyo yango moni na bale eke mabe, na basket eke mabe, na makambo ya francophonie ife batia ofele. Otie mpe 2500, il faut clôturer kaka na 2500. Omoni plein oyo bato basali mabe ya mboka yango, toloba nini? Oketia billet oyo ezalaki na prix wana te, yo matisi yango mpo na judo, kipa monene judo otie 5000. Me eloko nasepeli na francophonie, bajidoko ebele oyo babundi na Kinshasa eza kaka oyo bakondanaka barumbu kuluna, barumbu kuluna, barumbu kuluna te, me kuluna oyo batangaka kaka barumbu nde bana na bango oyo ya barumbu lelo bapresente Kinshasa premier et deuxième na troisième. Bana barumbu oyo bapresente Kinshasa mobimba lobi mpe président mokonzi ya mboka le 10 aza na posa na bango, akoyamba bango, apesa bango mpe baprimi na bango ti basilani mwana na mwana bendana. Ya liboso oyo abimi deuxième, Jibiu mwana moke oyo abeti bafrançais, abeti basénégalais, abeti mwana na biso ya Barumbu. Ya misato oyo abimi troisième, Bitumba Vuze mwana ya Barumbu, Kasai mabele Maluku Belgica. Apart ya bana basi nde mutu bapoli baza mpe kaka bana na biso ya Barumbu, bana bakapanga, bana bakindu, Jemima Sara oyo ya bana basi ya biso Barumbu poli. Me na miniti oyo mokili ezalaka de bana mikie oyo bapresente lobi le 10, président azoyamba bango lobi. Jibiu deuxième, troisième Vuze Bitumba tosala bango mpe awa na miniti oyo toloba baza awa mpala bango batelemi wana libanda mwa moke oyo bazwaki yango bakokabola bandeko na bango ya Barumbu, mwa 3000, mwa 2000, mwa 5000. Boyembelaki nga boye, esali mwa pepele. Lobi le 10 place bakoki ekutana président ya république, apesa bango bavelopi na bango, mwana na mwana bendana. Le 24 bake tournoi na France ti bakanada, bakotambola ekosala mwa elengi mpo bato bapresente Congo eza kaka bano mibale wana, judo, judo ya bale te, bale eyokisi biso soni. Sikoyo naobi boye, so nabengi so na eglize na biso osambela? So obengisi nga na eglize na bino, nasambela pepele, tokende na yo moko mpe sambeli mpe esili mpe na bino. Sikoyo ngai aza na mposa otika na okomela babiloko mpo yo momoi bia ndenge ebebisa bato. Nakotika. Sikoyo ntango ozomona Nakotika yango lelo nalobi te, mpo mboka oyo mabe, tozosouffrir mpo natika eloko oyo. Dollar ekita, tolia bien, tokoma bien. Dollar ife ekita, biloko oyo tobandaki kosomba lelo na ba 500, baye ba 200, ba 300, lelo emati yango, tosouffrir. Me nga lelo se nameli oyo ata ya 1000 fois, nakiti pepele, mpo oyo emataka te, ekitaka te, eza masangu na biso Équateur. Bayelaka biso systeme, baboya eloko oyo, tokotela baoyo baboma biso na babiloko ya bendie oyo bawuti. Me oyo ezaka masangu na fufu oyo tosala, eza ya biso moko Équateur. Ti lelo na boboya bayela biso, baboya lelo na babar ekomi kotekama te, ekomi kotekama bakalme pepele. Ife kaka totika biloko mboka na biso ekiti be. Eloko tobandaki kosomba na 200 fois, lelo ekomi cher. Bazelaki francophonie esila, emata lisusu. Lelo so lelo dollar ekiti, yo mpe eloko otiki? Se dollar ekiti, natiki mpe eloko nango, molia pepele na so nde nazalaki. Tokomi na biso deya koshite. Est ce que okosambela biso moke te ndenge yo osambelaka volala? Nga nasambelaka kaka. Po toclôturer na biso mwa prière wana moke, toboya prière te, nga mpe na ndima mwa prière. Asambelaka kaka. Mi natieka bo nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Te na na poso osambela, fo loba na nga mpe kanga misu tosambela. Kanga misu tosambela. Nzambe batela biso, toza bekilamu na yo Nzambe, toyaki na mabele na yo mpe tokozonga na mabele na yo. Oza Nzambe, soki yo te moto mosusu azalaki te na mokili oyo. Nzambe, toya ba angelu ya yo, mokili oyo toza ya yo, yo tikaka biso oyise lelo lelo zolo oyo natie likolo nakei so mpona lelo nalobi amen. Merci. Oui, merci na baabonné na biso nyonso. Est-ce que okopesa mwa deux personnes mbote? Ah? Okopesa mwa bato no mbote? Bato oyo oyebi opesa bango mwa bambote. Mpo na ngai na colonel Alamba Jérémie Alamba, napesi ye mbote trop ya makasi, nabakisi susu sibal mbote ya makasi, nabakisi su efa mbote ya makasi, nabakisi mame eme soki yo te tolia te, nabakisi susu ya niki soki yo mpe te tokomela te, seko na seko libela simbi. Oui, merci na baboni na biso nyonso, kandi toyebisa bino bopartage. Merci na kolo yesu abateli ngai na bino. Merci na mama mami seke, merci na Dieu, merci seke. Joyeux anniversaire mama Laurence Nyongo, tokutani à la prochaine. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kantelobi kolapie mapapu masope.